lelo nazwi lisusu ngolu ya kozala na sœur na ngai. Now I'm blessed to be with my sister. Lelo tokoyeba kokabola liloba na Nzambe. Today we're going to know to share the word of God. Et sœur na ngai And my sister, ye akoyeba kotalisa na monoko ya baoyo bayokaka ngelesoni. she will translate in English for those that Po ete ngelesoni batu mingi bayokaka yango batu mingi bayokaka lingala te. because many do not understand English. Yango ye akosunga biso na ngelesoni. So she will bless us in English. Yango na lombango. That's why quickly, Poto wela tango so that we are ahead of time, tokobenga sœur na biso. we're going to call our sister, Mama Jackie. Mother Jacqueline, Bisika avandi. where she is Kuna na Camberwell. in Camberwell, Ayeba kotangela biso to read for us na mukana na Nzambe. the word of God. Tangu Mama Jackie azali kobongama. When I have Mother Jacqueline, Wana yo pe ozali kozwa deja Bible na yo. you also get your Bible. Nazali kolekisa mwa tango. I'm passing some time Po si ofukamaki obosanaki Bible because you bowed and you na forgot mwa your Bible musika. where it was. Alors lelo Today, epesemeli biso it's been given to us toyeba koyoka lisusu to listen to liloba na Nzambe na mukanda na Colossiens chapitre 1 the word of God in Colossians 12 chapter à 1, 14. 12 to 14. Colossiens chapitre 1 Colossians chapter 1, 12 12 à 14. to 14. Wana tobengi na lombango We're going to quickly call mama na biso Jackie our Mother Jacqueline kuna na in Camberwell Camberwell ayeba kotangela biso to read for us na mukanda na Colossiens in the book of chapitre Colossians 12 chapter 1, non chapitre 1 12 à 14. chapter 1, verse 12 to 14. Merci maman. Colossiens 1, 12 à 14. Biblia elobi na biso boye. Bopesa merci na tata. Na esengo nyonso. Pamba te ye atambwisaka bino na moi. Abongisa bino po bokoka kozwa bomengo oyo abombela bato na ye. 13. Asi alongola biso na bowumbu ya molili. Pe akomisa biso bato ya bokonzi ya mwana na ye ya bolingo. 14. Ya solo tozwi bonsomi po na Kristo. Po na ye Nzambe alimbisi masumu na biso. Amen. Amen. Merci Mama Jackie kuna na Camberwell. Nzambe amona yo. May God see you. Baninga mi Beloved, nazwi loba oyo I've taken this word kolandisama to follow na mwa enseignement to malakisi tozali na yango. the teachings that we've had. Lelo ezali lisusu sous-titre to une partie ya Mateya. Today is also another passage from the reading. Mutuna yango The title, toloba merci na Nzambe let us say thank you to God na oyo nyonso asali na Kristo for all he has done, to oyo nyonso asali na nzela na Kristo mpona biso. for all he has done through Christ for us. Totonda Nzambe We must be thankful to na nzela God na Kristo through Christ na nyonso asali for all he mpona has biso. done for us. Baningami lelo nakoki koloba ete ezali troisième dimanche Beloved, today I can say today tozali the third kotala Sunday, we are maloba looking at oyo. this word. Dimanche ya liboso The first Sunday, totalaka yo ngai na bino we all looked at na mukanda na Marc in the book of Mark, chapitre 11 chapter 11, 12 à 14. verses 12 to 14. Kuna batalisaka biso likambo na nzete They showed us oyo elonamaka tree pembeni na nzela. that was planted on the Alors road. Yesu na bayekoli na ye
Jesus and his disciples, azalaka koleka he was passing, me ntango ayoki nzala but when he felt hungry, posa na ye ezalaki his desire ete was azwa eloko ya kolia na nzete to get a fruit from the tree. me moningami nzete oyo But beloved, this tree, bible elobi ete na kotala boye ezalaki ya kitoko the Bible says, looking at it, etondaki na makasa it was full of leaves. me ntango yesu apusani But when Jesus got closer, nzete oyo ezalaki na mbuma moko te. the tree had no fruit. Alors yesu masiya And then Jesus epesaki ye kanda became angry. bible elobi ete alakelaki yango mabe The Bible says that Jesus cursed the alakelaki tree. yango mabe He cursed the tree. yango tokendeki kotala That's why we went to ete look esengeli mutu abota mbuma that somebody mpo must bear fruit asepelisa nzambe to please God. yango tokende kotala bambuma na molimo That's why we went to look at the fruits na of the mokanda Spirit na galate in the book of Galatians, chapitre 5 chapter 5, verset 22. verse 22. Alors ntango tolongwe wana When we left there, poso elandaka the following week, toye komona we saw ndenge nini how mutu akoki kobota mbuma somebody can bear fruit. ndenge nini okobota mbuma How can you bear fruit? wana totalaki yango na mokanda na Jean We looked at that in the book of John, chapitre 4 à 5 chapter 15, verse 4 to 5. chapitre 4 na chapitre 15 verset 4 à 5 In John chapter 15, verse 4 to 5. kuna moningami Dear beloved, balobi na biso ete they told us il that faut tozala ya kokangama na nzete we must be like a tree ntango tozali ya kokangama na nzete when we are close to the tree. biso lokola bitape ya nzete Us like the part nde of the tree, tokobota mbuma we will bear fruit. ndeko ezali komonana ete ezali facile It looks like, beloved, it's okoloba easy. toyebi makambo oyo You will say that we know these things. yango na semaine eleki That's why last week toyaki komona we came to see, totiaki mutu to titre we put the title, soki yesu atali yo If Jesus looks at you, eloko nini akomona kati na yo what will he see inside of you? parce que ozali kokanisa ete ezali nango mpasi kobota mbuma ezali nango facile kobota mbuma pardon Because you may think that it's easy mais to bear sikoyo fruit, semaine passée but last week tomoni ke soki yesu atali yo we looked at if Jesus looks eloko at you, nini akomona kati na yo what will he see inside of you? biso banso tozali koloba We are all saying ete yesu azali koya that Jesus is tozali coming, kozela ye we are waiting. mais soki aye But if when he comes apusani pembeni na yo and he gets close to you, eloko nini akomona what will he see? motuna That's a question. yango nzambe apesi biso eyano That's why God ete has po shown us tobota mbuma that for us to bear esengeli fruit, toumela todemere we must be close and toumela we must last long. tozala ya kokangama We must be close, soki tozali ya kokangama and if we are close soki tokoumela and we remain Ne- still, kuna tomonaki there we saw tokobota mbuma we will bear fruit. kaka na nzela wana And in the same way, sikoyo bato baboti mbuma now people have bear eloko fruit. nini esengeli basala What must they do? naza na kondima I believe, mama na ngai oza na bolingo my mother, you have love. naza na kondima I believe oza na patience you have patience. naza na kondima I believe ete ozali na oyo nyonso galate 5 that you have all that Galatians 5 atalisi biso shows us. siko mama na likambo etikali But the biggest thing that remains oloba merci for you to say na thank you nkolo to na Jesus, nzela na yesu to God through oyo asali ete because he has allowed ye nde himself. azali nzete He is the tree. landanga malamu moningami Follow me well, beloved. na kati na bibilia In the Bible, eza na makambo mosusu there are some things na ntango otangi yango that when you read it, okomona me na comprendre te you may not me understand, ezali ndenge moko but it's the same. soki balakisi yo nzete If they show you a tree, ete tala nzete oyo look at this tree. kolo nzete The owner of the kombo na tree, ye babengi ye his name is paster jacques Pastor Jack. nga nazali paster jacques
I am Pastor Jack. Pasteur Jacques faut abota mbuma. Pastor Jack must. E ba mbuma ongana kobota. And the fruits that I will. Esengeli Is all. elo eyeba ko remercier ngai. They must be. Ezala ingrate. It cannot be Ngana za ungrateful. Pasteur Jacques. I am Pastor E Jack. mutu atinda ngai kombo na ye Nzambe. And the person that has sent me. Tangu Nzambe atindi ngai. And when God sent me Nasala musala to do His work, naboti mbuma. I've grown. Exemple naboti bana. For example, I've had Bana children. wana. Those children, Omata okita. whether you like it Bazali or ba not, fruit na ngai. are my fruit. Bakoyeba ngai ke nabotaka. They will know that Soki I ba am moni your bana na children. nga. When they see my children, Bakoyeba yo ke obotaka. they will know that you Soki ba moni bana na yo. when they see your children. Tant que oboti te. If you haven't yet Tokoloba te given ke birth, obotaka. we cannot Oui. say that you give birth. Ozali mwasi kitoko. Yes, you are beautiful. Ozali woman. mobali kitoko. You are a handsome Me fo man. obota. But you must have Tango children. kobota. When you have children, Bana wana. those children Bazali ba mbuma na yo. are your fruit Oyo ewuti na nzoto na yo. that have come from your Oyo body, ewuti na nzoto ya mama. that have come from the Ndenge moko body. pe awa. The same way Makambo here, tozotanga awa. what we are Makambo reading here, tokomona awa. what we will see here, Tango oboti mbuma. when you have birth, Omata okita. whether you like it or not, Esengeli. you must, Bana wana. those children Bazala reconnaissant. must be grateful to Il faut you. zala reconnaissant. You must be thankful. Il faut yeba koloba merci. You must know how to say Bible elobi na ba place mususu merci. the Bible says in other Na ba place places, mususu balobi reconnaissance. in other places, Zala reconnaissant. be grateful. Mama na ngai, My mother, papa na ngai, my father, ndenge moko na molimo. in the same way, Yesu Masiya, Jesus Christ, mposa na ye, his desire, soki ya solo, if truly obota mbuma, you beg obongwana na solo, and you're truly born asengi again, yo ozala reconnaissant. he asks that you will Epai ya nkolo to God na nzela na ye. through Jesus Christ. Alléluia. Amen. Nkolo Yesu, Jesus Christ, poko ya lelo, this evening, asengi yo, asks you ozala reconnaissant. to be thankful, Oyeba kososola. to understand Ete ngai lelo. that I, Soki nazali mu Kristo. if I am Ngai a lelo. believer today, Soki nazali o nazali. if I am who I am today, Soki nakokisi bambula o nazali na yango. if I am at the age I am today, Ezali parce que it is because Nzambe mutu alingi. God has allowed, Po na nzela na Yesu. because through Jesus, Yango wana. that is why. Na tangi na français. I read in French, Bisika mama atangi. where our mother has just read. Rendez grâce au Père qui nous a rendus capables d'avoir part à l'héritage des saints dans la lumière. 13. Qui nous a délivrés de la puissance des ténèbres et nous a transformés dans les royaumes du Fils de son amour. 14. En qui nous avons la rédemption, la rémission des péchés. Amen. I read in Jesus' name. And giving joyful thanks to the Father who has qualified you to share in the inheritance of his holy people in the kingdom of light. For he has rescued us from the dominion of darkness and brought us into the kingdom of the Son he loves, in whom we have redemption, the forgiveness of sins. Amen. Bible elobi. The Bible says, Pourquoi toko tonda nzambe? why must we be, Pourquoi toko zala reconnaissant? why will we be thankful? Eloko ya liboso. The first thing, Koma yango. write it down. Pona nini Why nakobanda kotonda ka nzambe? must I be thankful to God? Eloko ya liboso. The first thing, Parce que tozali ba héritier. because we have inheritance. Biso ndenge ngana yo na bunzambe. You and I in Christ, Tokoloba merci epai na nzambe. we will say thank Parce you que to God tozwi ndambu ya bozwi ya Yesu. because we have the inheritance of Bible elobi the Bible says biloko nyonso eza ya Kristo. everything is Ye mutu akela yango. he created, Me nzambe asali but God has ete made ngai na yo that you and tozwa I, ndambu bozwi wana. we get a little bit of Pesa that nzambe inheritance. merci. Say thank you to Hallelujah. God. Amen. Nazongi po comprendre malamu. I go back so you understand. Ngai nzambe atindi ngai.
God has sent me na mokili oyo to this world. naboti bana I've had children. soki naza na bozwi If I have the means, namata nakita whether I like it or bozwi not, oyo ya ngai the means that I have, ndambu bozwi ya ngai some of it, namata nakita whether you like eza mpe it ya bana na ngai is also for my children. eza ndenge moko makambo totangi It's the same way. ndambu bozwi oyo ya ngai Some of my ezali mpe ya bana na ngai is also for my yango children. bana na ngai That's why my esengeli balobaka merci must say thank po ete you, nkolo merci because the person who created parce the que things, bozwi ya papa na ngai because my father's nga mpe nazwi ndambu bozwi wana I also have a part in it. yango tokei na mokanda na nzambe That's why we go to the word na of mokanda na God. Romains chapitre 8 Romans chapter 8, verset 17 verse 17. namemi yo na mokanda na Romains ezali juste après Actes des Apôtres. After Acts, Romains chapitre 8 Romans chapter 8, tolobaki ezali mwa malakisi we're just showing you a teaching. yango tozotangaka mwa mingi. That's why we're going to read quite a lot. Romains chapitre 8 Romans chapter 8, verset 17. verse 17. Romains chapitre... Romains chapitre 8, 17. Yeah. Natangi na kombo na yatanga liboso. Tolandi na ngele soni. Now, if we are children, then we are heirs, heirs of God and co-heirs with Christ, if indeed we share in his sufferings, in order that we may also share in his glory. Amen. Bible lobi. Or, si nous sommes des enfants, nous sommes aussi héritiers. Héritiers de Dieu et co-héritiers de Christ. Si toutefois, nous souffrons avec lui, afin d'être glorifiés avec lui. Alléluia. Amen. Soki Bible elobi, If the Bible tozali says bana, that we are children tozali pe ba héritier, and we are also biloko ya heirs, baboti ezali ya biso. our parents' things are also Soki ours. tozali kati na bu Yesu, If we are in Christ, biloko ya Yesu ezali ya yo na ngai. the things of Christ are also for you and I. Tozali na yango kati na bunzambe. We have these things in Christ, Pe tozali ba co-héritier, and we are also bato heirs. oyo bazwi biloko wana The people that have na nzela na Yesu. through Christ. Meme soki Also, tokonyokwama if we go na through makambo na suffering Nzambe. through Christ because of the things of Christ, Landa ngai mon frère, follow me, my landa ngai brother. ma sœur. Follow me, my sister. Mutu nyonso Every person oyo andimela Yesu Masiya that has accepted Jesus lokola Christ, mokonzi mpe mobikisi na ye, like their Lord and Savior, bozwi nyonso ya Nzambe everything of oyo Christ, apesa na Yesu Masiya everything that God gave to ezali ya Jesus ye. is also yours. Ya mibale The second po thing, koloba héritage yango ezali nini? you may say, what is this inheritance? Héritage yango ezali nini? What is this inheritance? Yango balobi That's why they said, mundimi nyonso every believer, héritage oyo epesama epai na Yesu. the inheritance that was given Ezali to pe ya ye. Jesus is also theirs. Héritage wana And that inheritance, eloko ya liboso the first thing, kanga yango na mutu na yo. keep this in your head. Nzambe oyo atinda Yesu Masiya God that sent Jesus Christ, omata okita whether you like it or not, akomi papa na yo. is also your father. Dieu devient automatiquement notre père. God has automatically become your father. Héritage ya liboso yango wana That is the first inheritance. obundi te po obenga Nzambe papa. You have not fought to call God your Osali father. miracle te po obenga Nzambe ete ozali papa na nga. You have not performed the miracle to call Na God nzela your na father. Yesu Masiya Through Jesus Christ, lokola ondimi Yesu Masiya because you've accepted Jesus Christ, mbala moko Nzambe akomi papa na yo. automatically God has become your father. Voilà héritage ya liboso. That is the first inheritance. Héritage ya mibale. The second Héritage ya mibale. inheritance Nke
nkembo na Yesu Masia The glory of Jesus Christ ekomi pe ya yo. is also yours. Ozwi héritage ya nkembo. You have the inheritance of Ozwi glory. héritage ya nkembo. The inheritance of glory. Nazongi na mokili muke, I've gone back a bit. na mokili. I've gone back to the world. Landanga malamu. Follow me well. Mwana ya roi. The son of a king. Babengi ye prince. They call him a prince. Ndeko prince. A prince. Nkembo ya papa na ye. The glory of his father Ekiti na mwana wana. has now come to the son. Nkembo ya papa na ye. The father's glory Ekiti mbala moko na mwana. has automatically come Ndeko to the ba son. prince bakangaka bango pamba ti. Princes are not usually arrested. Tozali na mboka oyo, We are in this country. mama ya mboka oyo azali reine. The queen, E the mother, and our leader is the queen. mama ya mboka oyo babengi ye reine. The leader of this country is called the queen. Alors mwana na ye So her child babengi ye prince. is the prince. Bolimbisa po bo comprendre malamu. Forgive me so you understand. Mwana prince oyo toyebi mingi, The son of the prince. kombo na ye nani na mboka oyo? What is his name in this country? Bino moko boyebi. You know. Prince nani kutu? William. Prince ya mboka oyo The prince of this country. toyebi ye. We know him. E mwana prince wana And the son of that prince, ndeko bakoki kokanga ye pamba te. he cannot be arrested Meme for soki no asali reason. mabe ndenge nini, Whatever he may do, bakoki kokanga ye te. he cannot be arrested. Avant bakanga ye, Before he's eza arrested, na nzela ya molai ekokende mpe bakokanga ye te. there's a long procedure that must happen. Parce que and he azali cannot be mwana arrested ya because he's the child ya mokonzi ya mboka oyo. of the queen of the Ndenge country. moko The same way, baprivilege wana, those privileges, gloire wana, that glory, ndeko soki prince alongwe awa if the prince leaves ake na here mboka songolo, and goes to a different bakoyamba country, ye lokola mutu pamba ti, he won't be welcomed Parce like que any person alati gloire ya bapara na ye. because he has the glory of his Ndenge parents. moko biso tozali, And this is how we héritage all are. toza nango, The inheritance c'est we parce que have oyebaka te is because you don't ete know gloire ya nkolo, that the glory of God, gloire ya Yesu Masia the glory of Jesus Christ, ezali héritage ozwa. is the inheritance you've received. Soki olingo tanga yango, If you want to read it, kende na mokala na psaume go to the book of Psalm 71 71, verset 25. verse 25. Mpe soki olingi And if you also want, obakisi lisusu you can add na Apocalypse 21 in Revelation 21, verset 3, verse 3. kuna bakotalisa yo There they will show gloire ya Nzambe the glory of ezali mpe God ya yo. is also yours Tozwi na nzela na Yesu. that we've received through Amen, Jesus mosusu ya Christ. malamu. Amen. Eloko ya misatu The third thing, balobi boye, they say lobiko, ozwi lobiko, you've received salvation. ozwi lobiko, You've received salvation. lobiko ozwi The salvation you ezali na basorte nyonso. is in every way, every sort. Ndeko, Beloved, lobiko salvation oyo ozwi that you na have received, kotalisa yo liboso I will show you ete first ezali ya libela. that it is forever. Soki obiki ya solo, Nzambe abikisi yo na masumu. If God has truly saved you from sin, Yebaka ke lobiko wana eza ya libela. know that the salvation you have is forever. Yango nalobaka tango nyonso That's why I always say ete soki mwana na kati na ndako that if a child at home akei na prison, goes to prison, yeba yango know that mwana wana akotikala kolongwa mwana na yo te. that child will always be your child. Meme bisika azali, Even where they aza are, toujours mwana na yo. they are always your Okoki child. kosala ndenge olingi. You can do whatever you want. Pourquoi? Why? Tokomona yango na se. We will see it on this Parce que toza na alliance na mwana ngai ya makila. because we have an alliance with Mutu blood. nyonso aza na makila na ngai Every person that has my blood akotikalaka jamais kolongwa mwana na nga. will never not be my child. Meme ndenge akoki kosala No matter what they do, akotikala mwana na nga. they will always remain my Donc child. lobiko So salvation oyo Yesu apesi biso that Jesus has given us ezali ya libela. is forever.
bokende kotanga You can read na mukana na Tite in Titus chapitre 3 verset 7. chapter 3 verse 7. Wana eloko tomoni. That is what we Et have. awa na 17 totangi And here where we've ete read tozali ba héritier that we are heirs ya Nzambe of God pe ba co-héritier de Christ. and co-heirs with Alors Christ. eloko nini babengi kozala co-héritier? And what is it? What does it mean to be a co-heir? Nzambe God azwi Yesu Masiya has taken Jesus Christ lokola mwana na ye. like his son. Alors biloko nyonso So everything oyo ya Yesu, or that is Jesus's, mwana nyonso every child oyo akoyamba Yesu that will accept Jesus azwi yango pe also receive na it ngolu na Nzambe through the glory of God oyo etondisami that is filled kati na ye. in him. Alors nazwi exemple boye. I've taken this example Kozala co-héritier c'est quoi? to what is it to be a co-heir? Soki ngai nazalaki esclave If I was a slave tozwa nakufila papa na mama po ete basi bakufa na bango pe or my mother and father lokola passed, nakufila papa na mama because my parents passed, tata moko ya mbongo a man with loads of aza na money bana mibale that has to two mwana kids moko or one child, papa wana asepeli na ngai that father is very pleased with alobi me, nazali ko adopte yo. and he says he wants to adopt me. Papa wana aza na bana na ye That father, that man already me has aye ko children, adopte nga but he has come to po ngai adopt me nakoma pe na ndaku na ye so that I may na- also live in his house, na vivre na ndaku na ye that I may be in na his faire house partie ya famille na ye. and become a part of his family. Alors biloko ya papa wana The man's things, ngai pe nakomi co-héritier. I have now become a co-heir. Ba héritier liboso The first heirs bazali bana na ye. are his children. Do bana wana Those children, biloko wana automatiquement ezali ya bango. they are automatically going to Me receive ngai them pe from lokola him. bazwi ngai But because I've been nawuti adopted, libanda I've come from outside nakoti na libota wana and I've become a part of that nga family, babengi ngai co-héritier. I will be called a Donc co-heir. nazali na mulongo direct ya bana na ye te, I'm not in the direct line with me my ngai child, bazwi nga libanda but they've taken me from na mawa outside ya papa wana through the man's pain that he felt nga for pe me. nakomi kobénéficie na biloko wana. I'm also benefiting Ngai naza from the héritier inheritance. te, I am not an me heir, naza co-héritier. but I'm a co-heir. Siko landanga malamu. So follow me well. Yo na ngai You and I, uta ebandeli from the beginning, Nzambe apona libota songolo. God picked a particular family, E Nzambe tango atindi mwana na ye Yesu and when God sent his son Jesus, o azali lokola héritier ya nyonso, who is like the heir to biloko everything, nyonso ya ye, everything that is his, ba oyo ba héritier biloko wana, those who are heirs to bakolo those things, biloko wana, those who own those things, babengi bango ba juif. they call them the Jews. Me ba juif wana Those Jews, compte tenu ya mabe na bango to basosolaki bolamu na Nzambe te, because they didn't understand Nzambe God ayende kozwa biso, came to get us. azwi abwaki misu libanda ya bajuif He looked outside of the Jews, nde ba oyo nyonso bandimi Yesu and then all those who accepted bakomi Jesus bako héritier. have now become Biloko co-heirs. wana Those things ezali liboso ya bajuif, were first for the Jews, me lokola biso pe tokomi na bunzambe, but because we are also now, Nzambe akomi papa na biso, God has become our Father. tozwi pe bomoi ya seko, We have now got eternal pe life, tozwi nkembo na bango, and we have got now their glory, atako toza bako héritier, even if we are only me biloko wana co-heirs. pe eza ya biso. But those things are also ours. Nyonso ya Yesu Masiya Everything that is of Jesus ezali pe ya biso. is also ours. Soki olingi oyeba likambo na ko héritier, If you want to know more on co-heir, kende na mokanda na Matthieu chapitre 25 go to the book of Matthew, chapter 25, verset 21. verse 21. Ok, lisusu na mokanda na Jean You can also go to the book of John, chapitre 17 chapter 17, verset 22.
verse 22. Na suka na verse na biso, At the end of our na verse, 17 alobi. at 17, he says, Na 17 mulongo ya suka alobi, si toutefois nous souffrons avec lui, afin d'être glorifiés avec lui. Soki tokonyokwama, if we are going to suffer, tokonyokwama na ye. if we are going to suffer with him, Konyokwama wana ezali nini? what is that suffering? Mokeri neti kochola we, kochola, If we are going to be bakochola yo, abandoned, bako kritike yo, it may criticize you, bako beta yo, you may be hit, bako bwaka yo na prison, they may put you in prison na kombo na Yesu, because of the name of Jesus. na kosukisa na lingi na bukulu baboye. To end, I'm going to say this. Soki ondimi If you believe konyokoma na Yesu, to suffer with ozali ko Christ, héritier na Yesu. you are a co-heir. Mutu moko te No one akondima bolamu na Yesu, will believe the goodness me of God, aboyi konyokoma na ye elongo. but doesn't want to Ekotikala suffer. kozala te. It will never Soki happen. ondimi Yesu, If you believe in ndima Jesus, konyokwama. but accept Soki suffering. ondimi Yesu, If you accept Jesus, ndima bitumba ya butu pe ya moyi. accept the battle of day and Nakosa night. yo te. Let me not lie to you. Yo soki oloti mabe, If you have a bad dream omoni baye kobeta yo na butu, and you see that they are ale fighting you obaluli at night, misu na yo epa bafamille na yo. and you turn to your family, Obaluli misu na église. you turn to the church, Ofongoli misu, you open your ole mouth, makambo eutikaka na église. and you say that you believe in the Te, church. No, lokola oza mwana na Nzambe, because you are a child lokola of God, oteyaka liloba na Nzambe, because you preach the word, omata okita, whether you like it or not, bakobundisa yo, you'll be fooled. bakoyina yo, They will hate you. bakotindika yo, They will push you. tala, bunzambe, bunzambe, Godliness ezali kaka nkembo te. isn't always just the glory. Te, No. na kati na bozwi tozwi, In the inheritance na that pasi we pe receive, mbala moko tozwi yango. we have also be Kofingama eza pasi. You'll be cursed. Mutu olingaka mingi, Someone you may love so me na much, eloko oyebi te ayini yo. but because of something that's unknown to Mutu you, they hate botambolaka you. na ye, Someone you walk with, na eloko te ake kotonga yo. for no reason they Ndima yango. about you. Just accept it. Ekweyisa kondima na yo te. May it not knock your Me yo faith. soki oyoki likambo, But when you hear ebuki something, yo. it breaks you. Ezali kozanga It is missing kokota na muzindo na maloba na Nzambe. going to the depths Atako of the things of batongi God. yo. Even if they gossip about Peut-être you. likambo wana elobamaki ndenge mosusu. Maybe that thing was said Mutu ake differently, kobalula yango. and someone else has turned it. Nakosa yo te. I won't lie to you. Konyokoma kati na bunzambe. Suffering in Christ Ekoki jamais kopesa ngai bulembu. can never make me Parce que na tired sosola, because I've understood ete ezali that it is souffrance ya bukristo. suffering in Soki Christ. batongi yo, If they gossip about elongoli you, eloko moko te na bomoi na yo. it doesn't take anything from Soki your life. bafingi yo, If they insult you, bifimbo ekangami na nzoto na yo te. their insults are not stuck to your body. Landanga malamu. Follow me well. Meme soki bato nyonso Even if everyone balobeli yo mabe, says bad upon you, monengami beloved, ezali parti ya souffrance ya Yesu. it's part of the suffering. Mpona nini with bana na Christ. Nzambe Why bozali kosiporte are you minyoko supporting? wana te? You are not supporting that suffering. Mutuna Ask yourself, monengami beloved, kati na bunzambe in Christ, yeba yango know that balobi persécution physique konyokwama na nzoto physical persecution, bakoki kokanga yo they may arrest babwaki you yo na prison and throw you in nzoto prison. ezosouffrir Your body hurts. molimo mpe esouffrir Your spirit also suffers. yeba yango Know that ezali kaka Ezali kaka souffrance kati na bunzambe it's just suffering me with Christ, elongoli nkembo na Nzambe te na vi na yo. but it has not removed the Hallelujah. glory of God from your life. yoka maloba na Nzambe Listen to the word meme of soki God. bafingi yo Even if you are ediminue insulted, gloire na Nzambe te kati na it yo. doesn't minimize the glory of God in Munengami. you. Beloved, Soki lelo if today mwana no abimi libanda your child leaves the babeti ye house mbata
they slap your child, azongi na ndako. they return home. Et cela ne veut pas dire qu'alongwe mwana na yo. It doesn't mean they are no Cela ne longer veut your pas dire child. que bozwi na yo ekolongwa epai na ye. It doesn't mean that Rien you're removed from them. ekochange eloko te. It doesn't change C'est tout anything. ezali kaka po It's just that aza mwana na yo. they are your child. Yango bazoyina ye. That's why they hate them. Landanga malamu. Follow me well. Mutu nyonso Every person oteyaka that you preach ozala to, mukolo whether you are an ozala elder, mwana whether you are a child, ozala obandi lelo koteya whether you've just started, yaya interprète my sister who's trying ayeba yango must know mukolo mosusu akolala that one baye day she may kobundisa see ye and she may parce que liloba ezobima na munoko ya yaya because of the words ezali ya that come out nzambe is of God. balingi ete akanga munoko They don't want her to come yango out. koremarke That's why you may mutu mosusu kobengisa ye that someone you may yaka osala likambo boye ya bunzambe invite them to do this lokola atambolaka malamu mpenza te because they don't akokima na ye they will run away. bato boni tobengisa How many people have yaka been invited oteya come to preach? akoloba nakomi nanu prete They may say they're not nakomi ready. nanu prete I'm not ready ti mpe atikali koteya te until they know how to ndeko preach. Beloved, sosola likambo oyo understand this thing. ekolongola eloko moko te It will not take nzambe anything from you. akotikala papa na yo God will, meme soki bafingi mwana na nga even if they mwana saw na ngai ayeba my child ete doesn't know akotikalaka kolongwa that they mwana na will nzambe te not be heritage ya God's liboso child. The first inheritance tozwa that we yango receive wana is this. eloko ya mibale The second thing, landanga malamu follow me well, tokotonda nzambe we must be na thankful nzela na yesu through Christ po ete because alongoli biso he has removed us na maboko ya satana from the hands of Satan. alongoli biso He has removed na us maboko ya satana from the hands of Satan, ntango alongoli biso and when he's removed atiki us, biso esika wana te he hasn't just left me us there, amemi biso but he has taken na us kibokonzi na ye to his kingdom. yeba yango ndeko Know this, ntango nzambe albotoli yo na maboko na satana when God had taken you from amemi Satan's yo na hands kibokonzi na ye and taken you his yango kingdom. nalobaki That's why I said, soki lelo if mutu today ya mbongo adopte ngai a rich man adopts me, alongoli ngai na kisasa has taken me from the amemi shepherd ngai na ndaku na ye and takes me to his house, alongoli ngai na ndaku tovandaka he's taken me from where I aye live kozwa nga na ndaku tovandaka na ngaba and taken me from where I live, amemi ngai na mbinza kuna esika bakonzi bazalaka and he's to na taken gombe me to where the kings are. ekuna There na kovanda malamu I will live well. nzambe soki alongoli yo bisika ya mabe If God takes you from a bad place, akokotika yo pembeni wana te he can't just leave il you faut there. amema yo na kibokonzi na ye He must take mwana na nzambe nyonso every child naye of God. koyebisa yo pokwa lelo I've come to tell you nzambe amema biso na kibokonzi na ye God has taken e na us to his kati na kingdom, kibokonzi na ye and in his kingdom, yebaka yango know that kuna nde there makambo nyonso tozali koyekola everything that we are Evandi. learning, verse baoyo 6, bazali na kibokonzi na nzambe those who have bavandi the na will of God, kati na royaume ya nzambe those who live in the bango nde kingdom, bato balobaka those they are the ones that ete say nzambe aza papa na biso that God is our bango Father. nde balobaka They are the ones that ete say nkembo to gloire ya yesu masiya ezali yanga that the glory of God is mine. bango nde bayebi They know ete vie éternelle eza ya biso that eternal life is ours. tokei na mokanda na Colossiens We go to Colossians, bisika mateya na biso ezali Colossiens chapitre 2 verset 15 Colossians chapter 2, verse 15. Colossiens chapitre 2 Colossians chapter 2, verset 15 verse 15. Hallelujah. Amen. Can you read here? Yeah. 2:15, yeah? Yes, 2:15. Merci. And having disarmed the powers and authority, he made a public spectacle of them, triumphing over them by the cross. Amen. Nalobi boye. Il a dépouillé les dominations et les autorités et les a livrées publiquement en spectacle en triomphant d'elles sur la croix.
Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Awa, Here, Yesu Masia, Jesus Christ, balobi na biso, they tell us ete alongola biso na kibokonzi ya molili. that he took us from the dominion of darkness. Tango alongoli biso na kibokonzi ya molili, When he took us from the dominion of asuki darkness, wana te, he didn't just end there. bakonzi nyonso oyo bazali kosimba biso na molili, All those who were holding us in the dominion of darkness, abimisi bango pwasa. he made a public spectacle of them. Tango abimisi bango pwasa, And when he made the public spectacle of them, amemi bango, bazali komona na misu na bango, they can see with their own ake eyes. kolonga bango na ekulusu. And when he won over them, when he died on the cross, Alongi bango esika nyonso te, not in me every place, akeyi kolonga bango na ekulusu. but he was triumphant over them by the cross. Eloko nini wana? What is this? Bademo nini wana? What demons? Bato nini wana? What people Oyo Yesu alongaki. that God was triumphant Bible over? elobi. The Bible says Yesu Jesus alongaki was triumphant misala ya mabe the evil work ya baangelu of the oyo angels babwakama na se. that were thrown onto the earth. Misala ya mabe The evil work ya baangelu of the angels oyo babwakama na se. that were thrown onto the earth. Parmi misala wana Among those works, tomoni we have seen oyo ngai na yo tozovivre lelo what you and I are living today, ete mobali that a na man mobali, and another man, mwasi a na woman mwasi. and another woman, Misala ya mabe these are evil oyo works baya nango na mokili. that they have brought to the world. Misala ya mabe These are evil oyo works Nzambe alingi te. that God doesn't want. Alongi misala ya baangelu oyo batombokaka likolo. He was triumphant over the angels that became angry in the heavens. E Bible elobi And the Bible says alongi ye moko diabulu babengi Satan. he was triumphant over Satan himself. Balobi lisusu They also say ete balongi that he was triumphant. misala ya batu The works oyo of people, babongisa ete ekeko ekomi nzambe. that a statue is now God. Misala wana Those works, ndeko na ngai beloved, eza na bikeko mosusu there are some statues bato bafukamelaka. that some people bow down Eza na to. banzete mosusu There are some trees bato bafukamelaka. that some people bow Eza na down to. banyama mosusu There are some animals bato bafukamelaka. that some people bow E down to. Yesu And aye Jesus kolonga misala wana. was triumphant over E those tango works. alongi yango And when he was triumphant over them, amemi biso nyonso he took all oyo of us tondimi misala ya Yesu that accepted the works na of Jesus bokonzi na ye. to his kingdom. Eloko ya suka oyeba, The final thing for you to know, meme kozala mupagano, even being a non-believer, Yesu alongi ki bupagano. Jesus was triumphant Alingi over teke the mutu azala non-believers. mupagano. He didn't want anyone not to be a Yesu believer. posa na ye Jesus' ete desire mutu nyonso ayeba ye. was for everyone to know him. Yango esengeli osala makasi That's why you must Yeah. try your hardest ya koteya bapagano to preach to po non-believers, Yesu alongaki bupagano. because Jesus was triumphant over non-believers. Ki bupagano eza likambo ya soni. And being a non-believer is Yo mona kango ke ye aza ne païen, ye asambelaka te ezali bon, esala nango eloko te te. you may just see that it's anything Epai na doesn't matter Nzambe, to God. na français babi c'est une honte. Eza likambo ya soni. It is shameful. Oyebi mupagano. Do you know a non-believer? Mupagano akobana kobetela bino masolo, meme bana baza wana. They can be talking. Akoyeba having teke bana baza wana. conversation, they will not even Akoloko realize they're makambo ndenge children. alingi. They will say anything they Eza want. soni. It is shameful. Eza makambo ya soni muningami. It is something that is shameful. Yango soki otambolaka na mupagano. That's why if you Eza walk with a soni. non-believer, it is shameful. Okanga ote baza kaka bato. Or they're just people. Soki akosomba eloko na yo, asomba akende. If they're going to Yo buy ozaka na besoin ya mbongo na buy ye. and go. Mais soki bokomi bakamarade, But if you become friends, ezali soni. it is shameful. Yesu alonga babengi ki paganisme, ki bupagano. Yesu alonga yango. Jesus was triumphant Okoki over kozala kaki non-believers. okangama na bapagano.
You may be someone who's always with them. No. Soki okangami na ye, If you become yo close mpe to a bakofinir believer, kobenga yo mopagano. you may also now begin to be called Yango na a français balobi That's why in French they say, lakisa ngai moninga na yo show me your nde friend nakoyeba oza nani. and I will show you who you are. Lakisa ngai moninga na yo. Show me your friend. Ngai nakolakisa yo moninga na nga Papa Claude. I will show you my Tango friend. bakomona Papa Claude, And when they'll see Papa Claude, ancien Claude mbala moko bayebi Elder Claude, ete straight mutu away they atambolaka na ye know seke mpe aza chrétien. the person he walks with is also a Mais Christian. soki nalakisi yo mopagano, But if I show you a non-believer, bakoyeba they will ete know tata oyo mpe asalaka makambo ya tata wana. that this man also does what this man does. C'est ça la vérité solo nde yango wana. That is the truth. Eloko ya misato The third thing oyo tokosenga merci epai na Nzambe that we must say thank you to God na nzela for na Yesu. through Christ. Bible elobi The Bible says akotisi biso he has brought us na into kibokonzi na ye ya libela. his kingdom forever. Akotisi yo na ngai He's brought you and I na kibokonzi na ye ya libela. in his kingdom forever. Moningami, Beloved, soki lelo if today baye koadopte yo they come to adopt ke you, okomi mwana okomi kokovanda epai ya queen, that you have now come to live with the biloko ya mwana queen ya bana queen the things, the children's yo mpe queen ekomi has, ya yo. it will also become yours. Yeba yango Know that okovanda kuna libela you will live there forever. na bana na yo kobota okebi te bakolukela yo kaka mwana queen obala kuna And the children you will have, parce que bakolinga te ke bozwi na bango ezonga lisusu. they won't want for their inheritance to go a different direction. Alors ezali malamu So it is good oyeba yango. to know. Merci bokonzi. Thank you, God. Ezali malamu It is good ya kolobaka to say, natondi yo papa I'm filled with you, po Lord, ete okotisa nga na kibokonzi na yo. because you brought me into your E na kingdom. kati na kibokonzi na Nzambe, And in the kingdom of kibokonzi God, wana ezangi suka. it is Mutu forever. akoya kobimisa yo kuna azali te. No one can take you from Mutu there. nyonso oyo penza ya solo Every person abongwana na ndenge ya solo who has been truly saved avandi na kibokonzi na Nzambe. sits in the kingdom of Kibokonzi na God. Nzambe toza nango lelo The kingdom, the glory of God ekotikalaka we have kolongwa today te. will never be removed. Tokei na makomi na Nzambe We go to the word of na mukanda God na Ephésiens, in the book of Ephesians, Ephésiens, Ephesians, Ephésiens, Ephesians chapitre 1, chapter 1, Ephésiens chapitre 1, verset 5 à 6. verse 5 to 6. I read in Jesus' name. Amen. He predestined us for adoption to sonship through Jesus Christ in accordance with his pleasure and will, to the glorious grace which he has freely given us in the one he loves. Amen. Amen. Natangi boye. Totangi na Ephésiens chapitre 1, 5 à 6. Il nous a prédestinés dans son amour à être ses enfants d'adoption par Jésus-Christ, selon les bons plaisirs de sa volonté. 6. De la louange, de la gloire, de la grâce qu'il a accordée à son bien-aimé. Alléluia. Amen. Baningami, Beloved, awa, here Bible etali biso. the Bible shows us Nzambe na bolingo na ye. God with his love. Abongisa déjà. He had already Ete planned un jour that one day na ko adopte bana. I will adopt children. Nzambe na mawa na ye. God with his great love, Nzambe na bolamu na ye oleki. his goodness that Asi abongisa. has already planned Ete un jour that one day na kozwa batu I will take oyo people esengeli bakoma pe that must also na become kibokonzi na ngai. in my kingdom. Apart bana oyo azalaki na bango. Apart from the children he Apart had, libota oyo ya pona. apart from the family he has Na chosen, mabongisi na Nzambe.
in God's plans, na bolamu na ye, in his goodness, na bolingo na nzambe, in his love, asi abongisa he had already ete planned un jour that one day nakozwa pe bana mosusu I will take other children oyo bakozala who will be bako-héritier co-heirs na nzela na Yesu Masiya, through Jesus Christ, na nzela na Yesu Masiya, through Jesus Christ, na nkembo nyonso with all his glory, na ngolu nyonso all his grace oyo apesa Yesu Masiya. that he gave Jesus Christ. Alors nalingi natalisa eloko moko ya motuya I want to show you something po ete very bana nzambe important, mingi because many children of bakomprenaka God esika oyo te do not understand it. ntango bamonaka makambo ya predestine. When they see things that are Nzambe predestined, abongisa uta kala, God has already planned this from the beginning. elingi koloba te It doesn't mean ete Nzambe that God abongisa kaka batu moko boye only fixed these things for certain ete people, asi apona that he had already chosen, ete mama kingandi il faut abongola motema, that this mother must be saved, papa kingandi il faut abongola motema. this father must be saved. Predestination wana That na predestination, lolenge ya kolobela bongo in saying it, batu bazali kobunga nzela. people are becoming lost. Predestination Nzambe azali kolobela awa The predestined that God speaks of here ete is Yesu Nzambe na bolingo na ye, God with his love. mutu nyonso Every person aponi te, he hasn't chosen. isifi kaka ondima Yesu. The only condition that you accept Soki Jesus, ondimi kaka Yesu, once you accept Jesus obongoli motema na yo, and you transform your heart, yeba yango know that okoti na predestination ya Nzambe, you are also part of that okoti na ndenge predestined God. Nzambe abongisa na kubikisa batu. You have also become part of what God had Po predestined, ete makambo oyo because these things, na baoyo bakendeki koteya for those that bakutanaka nango mingi. they see it. Alors yo sere na ngai olingi olingi koteya, So you, my sister, who wants, nalingi kosite bakombo ya baeglize wana te bakangamaka na bisika oyo I don't want to name these churches. ete namela na ngai That I'm ashamed. nalia nalangwa I eat. soki and I get Nzambe asi apredestinaki na okende nakota na ngai lola te nakokota te mpo Nzambe ye moko apredestina yango. If God has already predestined, Etango bakofongola Biblia and when they open the bakofongola Bible, verse oyo nazoyebisa yo, they will open this verse. etango okotanga yango predestination, And when you read what, soki obongama na mbongo na yo te, if you are not fixed in your head, okokangama you become okoloba stuck. bon. You say, Oh, nzoka Nzambe pe batu mosusu bakokende lifelo asi apona bango but God has also te, prepared some to go to eza hell. bongo te. It's not that way. Predestination Predestiny ezali lobiko, is salvation, ezali mosala ya lobiko is a work of oyo salvation Nzambe that God asala na nzela na Yesu. had created through Jesus Christ. E mosala ya lobiko And the work of ezali ya yo salvation te, isn't yours, ezali ya ngai te, isn't mine, me ezali ya Nzambe but it is na God nzela na Yesu. through Christ. Tozali kobika ndeko We are being saved, na beloved, nzela na Yesu Masiya, through Jesus po Christ, ete Nzambe nde mutu atinda ye. because God is the Ngai na yo person who sent tobikisama you and I be na saved. bolingo na ye oyo eleki, For his love that is akomisi greater, so bana na Nzambe. he has made us God's children. Landanga malamu. Follow me well. Sacrifice ya Yesu Masiya The sacrifice of Jesus Christ ekotisi biso, has allowed us, ekotisi biso kati na royaume na ye. has brought us into God's kingdom. Eloko ni babengi sacrifice ya Yesu. What is the sacrifice of Jesus? Nayebisaki bino I told you ete bademo wana that those tango demons, abotoli biso na maboko ya demo, when he removed us from the hands of the asimbi biso demons na maboko na ye, and held us in his hands, bademo bazolanda, the demons were following. Yesu akena ekurusu, Jesus went to the cross. bango bazotala, They were watching, nde kuna na ekurusu, and there on the cross, nde Yesu Masiya alongi bango that's where Jesus na was nzela na triumphant liwa over them through death, na Yesu. through Jesus Christ's death. Etango alongi bango, And when he was tango triumphant Yesu over them, azobakama na ekurusu, when Jesus was placed on the cross, yebaka yango mon frère, know that my yo brother, pe vi na yo
Your life ezalaki na maboko na Yesu. was in Jesus' C'est-à-dire hand. abakama na biso na ekurusu. That means he went up on the cross. Français, il a été crucifié avec nous. He was crucified in us. Yesu abakami na biso na ekurusu. God took all our fixed Wana ba demo bazotala. and the demons were Milimu watching. mabe ezotala. The evil spirits were watching. Okoloba na ngai milimu mabe emonanaka te. You may say that these Batu oyo bazalaka wana. those people Oyo bazalaka mitema mabe. that had evil, Oyo bazalaka na kindoki. that had witchcraft, Oyo bazalaka ba magicien. that were magicians, Oyo bazalaka banganga nzambe. that were witch, Oyo bazwila ye mukano ya liwa. that took the decision of death. Kati na bango. Within them, Misala na bango. there were. Yango nde ezalaka témoin mukolo yango. That's what was. En tout cas, soko comprendre in that te day. na Do yebi not te. understand. Pona soloba bien. I don't know because I'm speaking Alors, about. bana adoptif. So the adopted Bana children, oyo babengi bana adoptif. adopted children, Ngai ba adopte ngai na famille ya kwina. I've been adopted by the Queen's family. Nakomi na ba droit moko. I now have the same Na rights bana biologique oyo Queen abota. as the Queen's biological children. Queen azana bana oyo abota ye moko. The Queen has her own children she gave birth Tango to. aye ko adopte ngai. And when she came to adopt me, Na bana biologique bana oyo naloba kaka ya nzoto o Queen abimisi. and her biological children that she gave birth to, and myself, Tokomi na ba droit moko. we have the same rights. Lokola Queen adopte nga. Because the Queen adopted me, Meme soki mokonzi yango akufi. even if she passes away, Ngai na bana wana. myself and those Soki children, tokokabola biloko. when it comes to sharing Monenga me things, omata okita. beloved, whether you like it Nakozwa or not, ndenge moko na bango. I will receive the same as Tala you. bunzambe. Look at godliness. Ngai nakoki kolekila bango ti. I can't get Bango more than bakoki them, kolekila bangai ti. and they cannot get more Parce than me. que ngai nazali adopté Because I am adopted na papa na bango. by their father, Bango bazali ba héritier. they are heirs, Ngai nazali co-héritier. and I am a co-heir. Oyo azali héritier. They that are heirs, Na ngai nazali co-héritier. and myself that is a Na co-heir. plan juridique, soki toke na l'état, If we go through legal systems, soki toke epa ba magistrat, if we go to the toza na magistrate, droit moko. we have the same Babengi rights, yango droit légal. a legal right. Bakoko loba na ngai te They can't say ke yo toyebaka yo te na famille na biso. that we didn't know you in our Yo family. ba adopta yo. You were adopted. Lokola ba adopta ngai. Because I was Ba adopted, droit na bango. their rights Eza ba droit na nga. are also mine. Bisengo na bango. Their Ekozala bisengo na ngai. is also Ba mine. feti nyonso bakosala wana. Every party they make Feti that, wana nga pe na kokota ndenge nalingi. that party I will Naza na besoin invitation te. I do not need an invitation. Naza na besoin invitation te. I do not need an invitation. Yango na inatalisa ser moko. That's how I want to show one Yo mutu another. okangama na sphère na esika moko boye. You who is closed off in this one place. Soki bato basali convention. If people do a convention, Eza na ba pasteur mususu there are some pastors bapekisaka bandimi. that they tell Ete bokendeke na ba convention ya bato ti. they tell their church members don't go to Te people's convention. ezali feti na biso. No, it is our Soki party. convention esalami. If there is a convention that's Nakokende na organized, ngai. I will go. Me nakobosana ndako na ngai ti. But I will not forget my own home. Nakokende. I will go. Soki omoni mutu asalaka biloko wana. If you see someone who Nanu does these things, asosolite. they haven't understood. Biso nyonso toza ba héritier. All of us are heirs. Malgré toza ba co-héritier. Even though we are Église na co-heirs, bino nde ba héritier bana ya église wana. and those Me ngai from mpe that church are nakokoma heirs, co-héritier. I will also Nakoya become koyoka co-heir. mateya. I will come to Mbala listen musuna to the word. kokangolama na eloko songolo. I maybe Mbala musuna kozwa eloko ya motuya. I may receive something Est-ce que important. vous comprendre nga Are bien? you understanding me? Soki omoni mutu If you see someone azopekisa and they are ete telling Christ us vainqueur asali convention. that Christ winner have Christ organized a vainqueur convention, bamama babongisi mabongisi. the mothers have prepared Ya something milulu. great, something Me great. pasteur songo azopekisa
basere baya te But this one pastor is telling yebisa his bango women not to come. Tell ete them biso toza héritier na Christ vainqueur. we are heirs at Christ. Bino boza co-héritier. You are co-heirs. Liloba na Nzambe eza ya biso The nyonso. word of God is for all of Boya us. koyoka. Come to listen. Sima na bozonga na église na And bino. then you return to your Yo yebi church. mukolo fibrone na yo ekusila. Do you know when your Mbala musota ngu mama songolo akoteya. maybe when that Ba mother fibrone na yo touches, nyonso ebungi. all your fibroids will Yo come. yebi tension mukolo ekokita yo. Do you know when your Mbala blood pressure may musota go ngu ya na down? Christ vainqueur. Maybe once you come to Christ Tension na yo ekiti. and your blood pressure Yo will go yebi down. mukolo libala no ekozala stable. Do you know when your marriage will be Mbala stable? musota ngu oya na Christ vainqueur. Maybe when you come to Libala na yo Christ, ezwi stabilité. your marriage will now become stable. Yokanga malamu ndeko. Follow me well. Toza Listen. bana na Nzambe. We are children of Eza likambo God. ya kowela te. It's not something Eza likambo ya to kowela grieve te. over. It's not something to be grieved Likambo over. ya adoption. The thing of adoption, Ya kokota na libota songolo. to be brought into a Kendo family. tanga na mukana Galata, Go to read this in chapitre Galatians 4, chapter 4, 5 à 7. 5 to 7. Tokosukisa wana. We will end here. Na kokontinue mateya oyo. I will continue Poso ezali koya. next week. Po etikali biloko mibale. Because there are 2 things Ezali remaining. 5 biloko. There are 5 Oya things mutuya. that are very Oyo esigeli important oyeba. that you must know. Ete mutu nyonso aboti mbuma. That every person Esigeli that akumisaka Nzambe. they must praise Na God nzela na Yesu Masiya. through Jesus Pona Christ makambo oyo tomoni. for all the things we have Ya seen. liboso. The first To ya suka to bana ya suka oyo tomoni. or the last that we have seen. Yesu to Nzambe akotisi biso na kibokonzi na ye. Jesus has brought us into his E kibokonzi na ye ezangi suka. and his kingdom has no end. Tokoti na kati. We are also Yesu inside. alongoli biso. Jesus has taken Na us out maboko of ya munguna. the hands of the enemy. Alongoli biso. He's removed Na us maboko ya munguna. from the hands of Pe the enemy akotisi biso. and brought us Na into kibokonzi na ye. his kingdom. E ya suka. And the final, Tokende kotala kuna. we went to see Ete tokomi ba héritier. that we are now heirs. Tokomi ba héritier. We are heirs. Héritage na biso. Our inheritance, Nzambe God, aza papa na biso nyonso. is the father of us all. Mutu moko te akopekisa mutu. There is no one that can tell Tango someone azali else kokumisa Nzambe. when they are praising Oh, pole God. nozali kokumisa Nzambe na nga. Or why are you praising my God? Soki omoni mutu alobi bongo, If you see someone that seke says ayebi eloko te. then he doesn't know anything. Biso banso bako-héritier. All of us are Yesu co-heirs. Nzambe na lola God in heaven aza papa na biso. is our father. Na koyoka na bino. And you're listening. Na kolimbola yaya alimboli malamu na anglais. Our sister has translated. Tika what Nzambe it is. apambola bino. May God. Naza na kondima. I believe Ete bo comprendre. that you have understood. Yango wana. That's why. Otosukisa. To end, Tokanga misu tobondela. let's close our eyes and Tokanga pray. misu tobondela. Let's close our eyes and pray. Papa na lola. Nzambe na bikamwa. Na ye une fois de plus. Ko rappele yo. Ete ba oyo nyonso. Bayambi Yesu Masiya. Lokola mokonzi pe mobikisi na bango. Baboti mbuma. Nkolo bayeba ko remercier yo. Po ete yo zali papa na bango. Bayeba ko tonda yo. Po ete bazwi bozwi ya Yesu Masiya. Yo nde opesi ye bozwi ebele. Na kati na bozwi wana. Nazali komona bonne santé. Na kati na bozwi wana. Nazali komona Nzambe na ngai. Kopambolama. Kopambolama na nzoto pe na molimo. Na kati na bozwi wana. Nazali komona ete kufa eza musika na yango. Na kati na bozwi wana. Nazali komona ete bumoko ezali kati na yango. Nzambe na lola. Yo lobi ete. Omemi biso na kibokonzi na yo. Tika ete na kibokonzi na yo Nzambe. Tovanda na kimia. Nkolo na lola. Tika ete na kati na kibokonzi na yo. Kimia bolingo pe bumoko eume na kati na biso. Na pamboli yo Nzambe na lola. Na pamboli mutu nyonso ayoki biso. Na nzela nkolo na ngai ya Facebook. Oakolanda biso na nzela papa ya YouTube. Oakolanda biso
na nzela nyonso tika mateya oyo nzambe etonga bomoi na ye kumbama mpe changelama na yo na kombo na Yesu nde tolobi amen. Amen. Tika nzambe apambola bino. Merci, merci, merci. Thank you, my sister. Tokomi pratiquement na suka baninga